yenga yenga mbote mingi banekwa nandi manaka mabino wosepelaka na momu na bino kombo ya kumuntula o manaka kita ekolo weta mame pa momu na bino kombo ya kumuntula bantoni balokanga shambule solete ko ima boke memenya manibale mbuwa zanga bukilo kaka mbuo finga kibololewa na memeli omboroko toko lia toko buwaka bakana mbeli bazokande kiasoye nenze takulala wapi bapesa mbuwa nyamaka bula bateka mbuo baso mandoki kie matale kundenge makakulia kamonde yete bamataka buwa to makoko makorongulu te Libo qui a pondu la tine que pantaba, topé moussouni en tabala, tine que pankoi. Et comme a quitté, tembelamboula, encore pour là. Possis à quoi on a rien gâté pour moto et koyasima. Pour quatre ans, les moutes pour la ligne, les lolos, les courriers, les mbele, kasi. Ma kala ya moto, tsekina makongo en koba, yangwa en mbangunaye. Moi, la nyoka, amena kalibere, ke. Yenga, yenga, yenga. Nazaïda y mokote, nazaïda y longona y moko. 36e chambre, en kolo. Au bali à Mwindu, église de Kawele, et Bendezo Pema, Dede Miongo, totalement de Fobele Bele, ou avec Pai, totalement qui pene pene bongo, Oli Peri, Libandaya, et Tano ya Pepo, Yandolo, pene pene, Ozando, et Nene ya Zikida, Uta Pepo, et Kweaka, et l'équipe bongo, Mibu, attend Koto, un Tukui Bale, Kasi, ma personne qui bongo, Zande, ou Anatope Wenze, ya Zikida, et Salaman Souste, Kasi, ma maman ya Congo, ba imbo, pour la collègue Sabana, Bazongi Kakawana, Kasi, Pest, Mini Pamate, Eskayan Bazeko Teke, Pino moko boko mona pamba dite kitu baka ite kuto zaidi na miso balak saga ite mbule zaiko ya yemoko watobe na likulu ah oyo manoka tope boni yango ana elongo na 36e chambre ya kulu egle de kawele dede nyongo na montage tukamami na ndeko ekibu mba kondo tuke ina mtota ya bilingi wana degi nini sando ya biso ya Zikida ekoma ebongo toko zonga yenga yenga yenga
Wana shuka na chasse tu. Comme il faut tout chavaler. Thérèse Kamani, moi si mon con a Katia Mindele, et bon, on a pépite mbote, mais mon con vient Mario Kikando, Trans Madada, mon thème et maman Odilia Kikando, Zambé Apambolabino, et bon, on a bossé l'hypété, y'a mon con, mon vieux, Otobin Rabongo, PDG, Joyce, Joyce Ndongala, on a la Suède, Mambote Sika Ozoami, bon, on a bossé l'hypété, papa Nangaikuna, papa Bonamouamba, papa Bonamouamba, on a la Suisse, l'Allemagne, et puis mon beauté. Papa Bona Mwamba, azali ko landa biso. Kasi na kisa sape, na kamami na wako yangayi, pote benga kama boko, pete loko na male mbaba mbuza, nani wana? Enok! Enok, kiyedi. Bufanda na mpoto, biso na Kongo, no kiyedi azali na biso. Kasi pene pene enok kiyedi, bosa na teye moko se meki, ya mbala. Mpisi ye mbote si kazali ko landa biso. Ebongo na kubosa na te, minu wa evanso zena poto, sepe laka na kumutula. Eritie mulele, na pepi ye mbote. Wapi epai ozwami bokula ka ende na etazini losako e na bosanite mwana mwasi ya shokola kuna na royaume ini na pisi yombote mingi kuna esika ozali nora bambote na ozali esika ozwami na bosanipete mama na biso mama simba mama na grace na pisi yombote na bino baibanso osipila kana mungu mino kumuntula benge biso na lokole ya mondele na biso toko zanga te koyamba bino kasi pona mama sandra kino lelo non tout monde y était parce que c'est quand Koluka peut être tout monde la maman Sandra dans ce qui bambela et belé la bonne santé maman pasteur Alphonse la pépio benzambote et c'est qu'aux amis car c'est maman Sandra c'est Koluka et ce qui est aux yeux pour comment on aille car c'est ben la biso comme la biso dans le collège à Mondele on dit boum boutrou tout comme un bel amour quoi dit boum boutrou Zomi na libwa, kama libwa na tukumbe na moko. Ndenge tanya budi na poto moninga ya Xil Kalume balobaka bongo 0 81 00 19 921. Kasi Yannick Ntula, mobali ya Pembe, garçon Paris, moninga ya Roli Kidimbu, kuna balobaka 0 81 00 19 921. Kasi Dede Miongo, 36e chambre ya Kolo, Aigle de Kawele, elongo na Cordo et Kibumba, bango balobaka kaka na lokota. Oli bungu turu, tuku mwambe na moko. Ibungu turu. Zomi na libwa, kama libwa, tuku mwambe na moko. Kasi, kole nge tulubakaka kekuzanga te. Mokila ya ngombe, na moko mwaba yuma. Pea babololi.